suka pembe na masala tina nini. Nazala mokolo. Bazo mwa foto. Mandosi. Bongo aza nsima na na barbe Oyo eloba nango. Eloba nango. Oui, oui, Marie-Jeanne nakangi Barbe déjà. Branche. Donc, on est là toujours. Mwasi Amelia. Evita babi ambiance. Ah, ambiance, sala ambiance, sala ambiance. Sala ambiance. Amela bi ambiance, ambiance. Ambiance. Ambiance oyo tosala ndeni batie nini ya Mbelekete. Osomi whisky. Mbelekete jazz. Eh? Nana, ambiance esalamaka na whisky. Jazz. Otie otie whisky te otindaka asala ambiance. Osala ambiance ondeni. Ya mbeleke jazz. Oui. Tokei. Tokende wapi susu tobanda te tokende. Nazalaki nanga lese bino nde bandoloba. Balobeli Mama kaka Top ebele awa. abotaki, mama Top abota Chapelet na Amelia. Amelia aza mwasi ya Philos. Mais aza pe na mwasi ne ayaki kobala ye. Marina, comme si pe akoki kobala pe Amelia. Po bango mibale aovivre na bango, aovivre na bango, mais abalaki eh, Marina. Po asalisaka. Po asalisa ye trop na vie. Yango wana. Mais Amelia mwasi moko ekimia. Marina, Tata mokolo bongo na age na ye. Bon commentaire na bato te bato na est-ce que moto Aza normal. Kalunga luka ye akanisa ye. Otala na mastatine biloko asala. Signalaka ye. Mutu te. Natie kati ya misala, baotourne na yango. Bongo Madiala. Olia moke biloko oloba. Ye abima bima, Bakanga otanga nani? bakombo ya bato. Eh. Kalunga luka akanisa. Yaka na biso wana ya tournage oyo to ya kolia batourne nango en même te bakolia eza makoso nani osala ko yo ko osali nazongisa nazongisa po moto zongisa bacha jachi te zongisa video yoka yo ozofilme ozongisa maloba oyo Soko babiala aza lokuta moto oyo abimi na moninga na kutu ozaka makambo molili entre deux personnes bon likambo ya deux personnes oyo oloba ngo na internet ke nabima na intel nabima na intel so atanga nkombo nanga na porte plainte ndenge batanga nkombo ata nkombo bandeko na kwani azokimakima eza sens te ntango kola bongo obimi na mwasi aloyeba na kotanga nkombo epuis journaliste aoba obimi na intel mpona moi nanga kotanga bandeko na kombo bandeko na nga obima na intel nabima na ye ko nakata ye kutu tata mokolo olingi oza na famille oza na bana te ata kuta c'est l'impolitesse ça oza impoli vraiment bosaki na sepe na yo te so olali mwasi eza na ndenge ya bino mibale okoya otanga na internet te pourquoi chance kata trophée bango bapesa non batelemiselaki ye trophée mopanzi babi tanga bato obimisi bakombo après trophée na enveloppe na yo ozwi awa C'est malheureux. Na age wana est-ce abala te? Il n'a pas d'enfant, il n'a pas de famille et il est à l'aise pour aller ba bêtise bon na internet. Bah, c'est désolant, hein. Ba biso ba, ba comédien oyo azwa pamba wana, on ne peut en aucun cas agir comme lui. Donc euh, na ye na biso moto aleka na bande de l'école te eza ye. Parce qu'un responsable na âge na ye, il devait être sage. Soit aza te intelligent te, soit atanga na ye te, mais il devait être sage, pas aza mokolo. Mais se mettre devant la télé comme ça, dire n'importe quoi sur les femmes. Les femmes sont déjà à respecter. Lia, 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 À lia. respecter. Moi, si ma respecterais sérieusement, parce que sans la femme, nous sommes nuls. Ye moto abota biso, ye kaka toza so na posa na ye na ndako, encadre biso. Donc, mwasi atikalaka mama, atikalaka moto ya honneur. Na audace nyonso azoloba lia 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 La lia. femme nous couvre, la femme supporte toutes nos bêtises, la femme supporte tout alors tout. Ah. Alors il ne faut pas que hein, surtout pas na mokolo bongo na kata ye na. Et après, et après. C'est ça. Soit atangi bakombo nani abeteli maboko. Nani a couronné balatisi ye médaille que yo oza champion. Ça sont des sottises. Matala bongo biso to répondre bango kaka intellectuellement ndenge biso ozala bango bakanisaka ke toza baboba. Mais nous prouvons à la face du monde le contraire. Bango nde ba vrai banyama. Ok. Leader yaka mbala moko yaka. On commence. Oza deja wana. Wana aza motema mabe, kabaka ta bafufu bo kaka kwanga moko libanda. Yo olobi olia likoso yo moko, obi olia luka likoso pamba, ezali bongo. Bolia papa, tika tietie lia. Supu. Bobindunda wana. Azoza mampala mampala ya nini? Là yeyo. Ouais, je suis là. Kwa fatigue. Je sais pas, ça ça fait quoi fatigue. Pas de la fatigue. Ça fait plus d'une heure, tu sais. Ouais, je sais. Donc, quasiment 2 heures. Parce que là, on avait fini à 14 heures. C'est plus de 2 heures. Mais parce que même pas le temps que vous avez votre boulot, hein. Ça, mais ça, là. C'est vrai, ça, apparemment, tu as perdu du poids, hein. Ouais, ouais. C'était un grand combat. C'est un grand combat, hein. Babi Boulonde, chez Rosie Muchoko officiel. Hein, papa salaka. Tala kuna mosala. Elle est trop mignonne, hein. Okangi photo. Toujours. Bato moto bande bande ko bato ngulu ta bato yo bande ko oyebi ta vie na oli bapesaka bango bato baosango babiso. Original. Ah, tu vois, il y a original. Hein? Là, ça va. Barbe blanche. Aza oublié branche. Barbe Aza oublié branche. Mobali aswala. Toujours. Toujours la mise à la rare. Ye moko toujours le chapelet, le président chapelet. Taja. Bamaking of toujours balobi Rosi Muchopi. Kitoko. Basabone bakota kota. Ouais, donc ça veut dire Sika oyo ezoya. Voilà, makambo eza bongo, bozela film ya kitoko ezoya nde tobaloli yango par rapport à eza bongo takas. Ye mwasango oyo azofinga mobali toujours patapata, azopatapata. Osi azopatakisa, tala nzoto nde ezoninga, nyonso ezoninga. Elingali. Patakisa patakisa, tala ndenge ameli pema do azali. Amuno makasi. Awuti mosala. Mobala boye. Eh, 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 eh. Mobali akondima mpe bongo te. Oh, mobala olesa basi. Donc, Mobala boye somoka monoko te. Boswani. Eh, pardon. Aza boye, alekisi ta mobali aloba, mwasi alekisi ta, ezalaka mobali aloba, mwasi alekisi ta, mwasi moto aloba, mobali aloba. Donc yango bomona kaka makambo oyo bokozwa yango déjà bientôt décembre vraiment. Donc bokosepela kosepela baplan vraiment. Donc ya bien, bozofete na makambo ya bien. Donc check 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 check.